Zambuya swaka moto na pamba apesi yetine. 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 Yango na kotatula monene na yo nzambe na bomoi. Boyo tombola moto talaka lolenge na yete. Boyo pambola mwana osenga ketinda na moto te. Na yebi ba ebazanga. Shalom, shalom. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu na tombeli bino mokolo malamu esika nyonso bozolanda biso na bilili na nzela ya Beraka TV oyo lelo asali biso ngolu pona koleka po boyoka biso en direct na ngolu na Nzambe. Kombo na ngai Pasteur Mathieu Maduka Nimi, nazali responsable ya armée chrétienne dans la foi Mont Carmel. Nalingaki to partager quelque chose et koko za important na vie na yo zolanda ngai et koko sunga bomoi na yo et koko sunga famille na yo et koko sunga libota na yo. Nalingaki to lobela sujet moko c'est vaillant homme selon Dieu. Vaillant homme selon Dieu. Tangue tout temps passage moko na Bible et lobina Juge chapitre 6 verset 1 à 6 verset 11 à 16. Juge chapitre 6 verset 11 à 16. Bible lobi boye, l'ange du Seigneur vint au village d'Apha. Il s'assit sous les chênes situés dans la propriété de Joshua. Un homme du clan de Apia, Gédéon, fils de Yosa, était en train de battre le bleu dans les pressoirs à raisin pour ne pas être vu par le mendiant. L'ange du Seigneur lui apparut et lui dit: Le Seigneur est avec toi, vaillant combattant. Gédéon répondit: Pardon mon Seigneur, si le Seigneur est avec nous, pourquoi tous ces malheurs nous arrivent-ils? Où sont tous ces prodiges dont nous ont parlé nos pères quand nous racontons que le Seigneur l'avait fait sortir d'Égypte? Nakanti maloba oyebi yango malamu, maloba ya Gédéon ya raconte na ye na ange. Ningaki na lobela yo sire vaillant homme selon Dieu. Vaillant elingi koloba nani d'abord? Vaillant ezali moto oyo azali na force. Non pas force tozali kolobela force ya makasi ya nzoto, mais tozolobela force moko intérieure. Yango tolobi vaillant homme selon Dieu. C'est-à-dire c'est quelqu'un oyo na kati na ye azana force moko boye, azana énergie moko boye oyo ezali énergie courageuse. C'est-à-dire énergie moko ezopesa ye makasi ya convaincre, énergie moko ezopesa ye makasi ya kosala quelque chose. Okomona par exemple na vie na yo moto akoko kozala monene mais na kati ya âme na ye aza makasi te. Par exemple okomona mwasi ya monene ya 80 kg mazobanga mpesi. C'est-à-dire physiquement baza monene, physiquement bazomona moto monene mais na kati ya âme na ye aza makasi te. OK, tant tozolobela c'est quelqu'un qui est vaillant, tozolobela moto aza vaillant na katikati ya âme na ye aza na quelque chose ezola tete aza vaillant. Moto mosusu akoki kozala nzoto mikie mais âme na ye ezali ya makasi. Âme na ye aza vaillant na katikati na ye. Yango nakomona parfois sur totalaka sport okomona bitumba ya moto mosusu mutamukie na mutamunene bazobunda. Non pas mutamukie aza na crainte te parce que aza na kati na ye âme na ye eza grand malgré que mokie na ye wana. Alors tant tozobela vaillant homme selon Dieu, c'est-à-dire quelqu'un oyo na kati ya intérieur na ye aza na eloko moko ya bonzambe, aza na eloko moko ezo pousser ye à faire quelque chose, c'est avoir de l'énergie courageuse. Alors tant tozobela livre totanga ki ya Juge, tomoni Gédéon
Gédéon oyo histoire otoyebi tango bazalaki na bitumba na ba Madianite tango bato nyonso bazalaki ya kobatama. Gédéon a fait quelque chose. Gédéon a posé qui acte moko. Nena lobelano par rapport ya ba paramètres et là pour comprendre un chrétien vaillant ignorant il se cache. Moto akoki azali vaillant mais aza ignorant akobombana. Okomona na ba vexo totanga balobi quand tout le monde bazalaki akobombana Gédéon a ozaki ko bima pona kokende koluka ya kolia. C'est-à-dire bao nyonso bazalaki ba ignorant batikalaki ya kobombana mais Gédéon atikala lokola batu nyonso te ye a ozaki ko bima pona kokende koluka biloko ya kolia. Bato ebele basalaka makambo na sima baninga. Bato ebele basalaka makambo batindi bango. Mususu azosala commerce wana po ndeko mususu azosala yango. Mais non pas parce que ye moko aza poussé, non pas parce que ye moko aza poussé à kosala likambo wana. Non pas parce que ye moko atindami. OK, un vaillant aza moto azo poser ba acte sans que ba pousser à sala yango. Un vaillant aza moto azo sala likambo sans que ba tinde ko sala yango. Mais parce que intérieur na ye ils ont poussé pour ça quelque chose, ils ont poussé quand les autres étaient arraché quelque chose. Mingi bazo échoué na vie parce que ça qui les camarades pour bato musu batinda qui ils ont échoué na vie parce que mon bali ozana bato musu de ba poussa ki yo mo sala ki angote po motema na yo et tinda ki ko poser acte wana. Alors tout acte autres allez ko poser, tout acte autres allez ko sala. O ezali libanda ya makambo tozuka kosala ezo détruire biso parce que to tinda mité bato mosusu nde bazo pousser biso kosala biloko wana. Alors un vaillant abata makate po bato batindi abatama mais azo poser ba after zo tinda ye ete akende mosika. Alors na vie na yo soko zaka ignoro zo comprendre toza vaillant po bando sala makambo bele po batindi yo po ba yebisi yo po basalini mais ça l'effort ya kosala makambo o ezotinda yo moko posé yango. Et deuxièmement nalingaki na yebisa yo te un chrétien vaillant ignorant se cache dans la masse. Moto aza vaillant mais aza ignorant abombanaka na masse azalaka caché na masse. Yoka na yebisa yo na vexo totangaki yoka ange azoloba ange tamba kutana na Gédéon azo yebisa yo l'Éternel est avec toi. Retenez le mot. L'Éternel est avec toi. Mais Gédéon a réponse d'ailleurs. Si l'Éternel est avec nous, l'Éternel est avec toi. Mais Gédéon a répondu, si l'Éternel est avec nous, bazolo banali kamuna ye, mais il a répondre na batunioso. Donc le problème na ye azomi tcha na place ya bato nyonso azomi kotsa na force ya bato nyonso tala soki likambo na yo kosala bato nyonso na kati te bazoloba nozobala o te biso na famille na biso tobalaka na onoki te ofo yaya na bala nsima biso tobale nani nayebisa yo ndeko na ngai ozolanda ngai te na vie eza na yaya liboso kolandisa baboti eza na yaya liboso kolandisa Nzambe. Et dans les Ismaël azaki mwana liboso kolandisa Abraham mais Isaac azaki mwana liboso kolandisa Nzambe. Donc Ismaël azalaki mwana ya liboso kolandisa Abraham mais Isaac azalaki mwana liboso kolandisa Nzambe. C'est que na vie na yo soki Nzamba poni yo ezo dépendre te pour ça makambo soki biso nyonso ozotala libota nde ezali etango Nzamba azoloba na ye yo nde na poni azotala niveau ya libota na ye azoyesa Nzambe naza le dernier et famille na biso eza pauvre na yebisa yo moto ozolanda Nzambe aza na posa ya citation ya famille na yo te po élever yo. Nzambe aza na posa ya position ya famille na yo te po mema yo na grandeur. Que ça soit famille cause à la pauvre, que ça soit famille cause à l'autre côté, mais être vaillant intérieurement, et autres d'ailleurs composer quelque chose. Il y a quelque chose à découvrir. Et Nzamba zolobana Gédéon, alors va avec la force que tu as. Nzamba zolobana quelque chose retenu.
nzambe alobi na ete nakobakisela yo makasi ebongo kende malobi na ye kende na makasi oza na yango sali na nayebisa yo avant obotama nzambe si atia quelque chose na yo dès le moment maman na yo nzambe si a consacraki yo va avec la force que tu as kozela te makasi moko ya oza na quelque chose parce que oza déclaré vaillant oza na quelque chose soki osali yango nde kosalema nzambe abakisela Gédéon makasi te po akende obunda nzambe ayebisa ete ke na kobakisela yo makasi malobi na ye kende na makasi oza nango eza très important soki okei na makasi oza nango okoresir soki okei na makasi oza nango okomona mosika bato mosusu balingaka babakisa makasi mpo baresir nenayebisa yo meme na libala oza na mposa kosala bisala basala te otya bameshe otya banini mobale chaque fois amonako na baplante chaque fois amonako na bameshe chaque fois amonako na barouge à lèvre chaque fois azomona yo na biloko wana maintenant namona yo te na suki ya maboko osalelaka force oza nango te mokolo akomona yo na suki ya maboko mosusu mokolo nde akomona yo mabe mais kende na makasi oza nango kosala bisala sala te meme mpona koteka na yo naza na mposa te fo naluka na banda na mbongo ebele bongo oza na mbwa moke kende banda na yango et Dieu sera avec toi va avec la force que tu as soko okei nzambe aza na mposa bato makasi oyo oza nango ekosala eto réussir nenayebisa yo lisolo ya ndeko moko ya mwasi mobali autaki poto aye na Afrique alingi abala ye aisi naza na mposa mwasi boye mokolo bapesani rendez-vous baya kokutana mwana mwasi wana raisonner na matalité na bino te lokola mobali auti poto fona lata ndenge basi ya poto balataka alataka na normal ma changer teni alati ba ndenge basi ya poto bavivaka ache ba style ndenge basi ya poto basalaka asali no azui camarade mso bitoko tika ngai mobile nga azoya mais tango ba komi kuna oyebi eloko ni esalema mwana mobile atanga atali a regretter abi non na bande ko s'attendre boye te na bande ko s'attendre te na mona yo boye donc ye abande ko s'attendre azwa mwasi moko différent na mwasi atiki na poto abi ndenge na moni ndeka na moni baso baza na poto donc naza su na posa na otenga na lingaki mwasi moko boye Afrique oyo azolata lokola ba africain mais yo lokola bi lokola bacha poto okokate libala donc koluka ko bakisa esalaki a perdre koluka ko bakisa esalaki a échouer ngana ibiso zolanda ngai ngana ibiso zolanda ngana zabele kende na makasi oza nango na makasi oza nango nde okoréussir na makasi oza nango nde okovaincre nzambe aza na mposa akobakisela yo makasi te mais nzambe aza na mposa ete yo kende na makasi oza nango enenayebisa yo ntango oza na quelque chose il faut développer yango ntango oza na eloko moko na bi faut développer yango même soki oza na mayele kosuka kaka na classe oyo otanga te développer connaissance tokomi na moment ezosenga koyeba informatique koyekola balange mosusu kobakisa niveau ekosala yo bakisa makasi mosusu nayebisa yo na vie baza na posa bato baza différent na bato mosusu soki oza ndenge moko na bato nyonso bakopona yo te mais baza na bato baza na posa bato bazosala la différence na bato mosusu seke mpo bachoisir yo mpo ozwa mosala ata boza 1000 bakopona bao baza différent bao baza baexcellent c'est que na vie na yo luka kozala différent na bato mosusu soki oza kaka ndenge ozali okotikala kaka na niveau wana et na vie baza na mposa bato bazopesa basolution il faut bakisa connaissance parce que faut ozala vaillant kozala chrétien simple te kozala kaka chrétien ya simple a prière te ko prière eza mabe te mais connaissance kobakisa certaines mayele kobakisa certaines langues et kosala yo développer mais makasi oza nango kende nango kobanga te bayo kokutana bango na nzela kobanga te baobstacle oyo komona na nzela kobanga te badifficulté oyo komona na nzela mais makasi oyo koza nango ekosala yo ovaincre ekosala yo longa nana lobela nango sur troisième point oyo ezali ete celui qui s'ignore est incapable moto azosignore ye moko azoignore kaza vaillant a commis incapable akaza moto azomimona faible comme Gédéon disait parce que ça y est nzamba poni opona ko délivrer le bi ma famille eza pauvre naza les dernières familles choix ya nzambe
eza na posa oza dernier te choix ya nzambe eza na posa toza mutu asuka to nini les problèmes Dieu t'a choisi va avec la force que tu as va kende na makasi oza nango kosala to nga naza mutu asuka nga naza me kende na makasi oza nango oyo kokende liboso problème eza nini olingi kosala te soit eza problème nini ozobanga makasi ya bato baza sur le terrain ou soit nene ozobanga makasi ya badiversaire ou soit ozomona lokolo oza rien soko obimi kosimba te mais nga na biso oza na quelque chose ya nzambe parce que nzambe amonaki katikati na gédéon déjà force moko ezalaki yango alobaki na ye kende na makasi oyo oza nango. Dieu te dit va avec la force que tu as et n'ajoutez rien kobakisa biloko ya surprise to ekodétruire yo mais yo moko kende na makasi oza nango okomona biloko ekosalama ekozala ya kokamwa okomona makambo ekosalama ekokamwisa bato ebele. Il y a 4 possibilités oyo nalingi napesa yo soit makasi na yo eza moke soit oza na ignorance soit ozobanga makasi ya banguna na yo soit ozali kaka koluka makasi ya bato mosusu pour vivre. Lena bandeloko comprendre difficulté na yo eza nini ou soit oza na makasi ya moke ou soit oza ignorant na makasi oza nango ou soit ozobanga makasi ya banguna na yo ou soit olingaka makasi ya bato mosusu pour vaincre. Na epi ntango ozoutilize makasi ya bato mosusu pour vaincre okotikala kolonga te. Na otobimisa syllabus moko ebimi il y a 3 semaines elobi ete la vie est un combat. Na vie eza facilité. Na vie il faut bunda pour gagner. Na vie il faut donner des coups pour gagner. Na vie soko ozomona makambo ezotenir te il faut avancer les coups. Na combat ya ring ata bazobeta yo lingolo bate combat esili il faut telema oreni basouffle etikali et puis commencer à avancer et puis commencer avec tango bande obunda ndo kolonga ndo komona différence ekoya katikati na yo et les problèmes na yo il y a différence tango ozopusana faut yeba ko ete ngai nde nazokende na ko réussir ndenge nazokende na komona makasi retenir quelque chose tango moto aza na appel aza na vision avance avec précision et que ça la confusion te dans la vie il y a l'appel il y a aussi vision nena ibisoyo que Joseph azalaki na vision mais Moïse azalaki na appel avec le temps nous allons développer ça et on comprendre mais nena ibisoyo na poko lelo ozana quelque chose ozana makasi ozana force moko soko kei okolonga et oyo kosala eko réussir nzamba za na posa bato bazo poser premier pas et ya kosala les restes tanga bible malamu okomona nulle part nzamba yebisa David kendo bundana Goliath nulle part nzamba yebisa David maintenant va combattre Goliath mais David tanga komi à comprendre que j'ai quelque chose j'ai la force en moi à se contenter qui na libanga na et Dieu a multiplié nzamba sala ki même libango amoke et ça qui bikama même libango amoke et ça qui miracle soko zondimela ngai ndenge nazoloba ndenge ozoyoka ngai ndenge ozo se décider na tango oyo kokende kosala ko réussir parce que oza vaillant homme nzambe sa benga yo vaillant homme nana tshwe loko moko te nana malobino oza vaillant homme na nzela na yo libota na yo famille na yo foyer na yo kokangola et makambo nyonso kosala soko kwa nango oko réussir. Vous avez quelque chose, va avec la force etia et oko réussir. Nena bondela pona yo ozolanda ngai po nzambe apesa yo courage ya ba vaillant obima po kende koluka kanga biso longola ngai na kombo na Yesu Kristo nzambe nazobondela pona bandeko nyonso bazolanda ngai na nzela bilili oyo miracle ezala partage na bango makasi otya déjà na bango babima bakende basala ba reçu miracle accompagné bango réussite accompagné bango dans le nom puissant de Jésus. Amen. Nakanisi na ba bi contact na ngai c'est plus facile au contacter ngai na mail na ngai ma tie maduka un seul mot @yahoo.fr soko komenga oko contacter nga noki Zamba pambola na maïma seleki merci belé na bandeko ba jubiso bilili
Beraka TV. Merci na mbote belé na molonga ni na ngai Esther Vangu wazotala ngai na bana na ngai Jiva LD Chris Fernanda Nzamba pambola bino. Ciao, tout le monde l'année prochainement. Merci beaucoup. Namoni pasi sunanga kufinga kuchula pikutungama nalembie nabandi natika mosala na yo Namoni pasi sunanga kolo yaka kusonanga kufinga kutunga pikocholama kolo yaka kusonanga nalembi nabandi natika mosala na yo kolo yaka kusonanga liloba na yo esimbi motema nanga elobi kampiko mema ekulusu inosuka nde okuzwa motole na yo ya kembo yaya kolo tala motema nanga ezoki yawe yaka yaye okausa pota nanga ya motema papa na ebiete mino ya mwana ebimaka na butu na tongo tomonaka ebongo soki likolo eindi elakisaka ete mbula elingi enoka lelo likolo ya bomoi na ngai eindi ekomi ngonga na yo Yeswe onokisa mbula efase condamnation asilisi botutu olelesi consolation na ngai aefase condamnation nyonso ezongi ya sika na ngai consolation na ngai Kolo Yesu efase condamnation asilisi botutu olelesi consolation na ngai aefase condamnation nyonso ezongi ya sika na ngai consolation na ngai